Caricature ezali te. Baboti ebele bokoswana na bana. Bana ebele soki bamoni koko ntiri ntiri te, bakosepela te. Yango JS Diemba azongisi koko ntiri ntiri na pete biso ya casquette, babeti lisolo avec impact na idéologie. Pire petit na biso alataka chapeau na caricature ya journal Lingala Facile lelo. Ya solo, azali kokamwa mama Kapi. Yoka ndenge alobi: mama Kapi, toyebi ye bien, lelo aye kotala mwana na ye ya mobali. Affaire nini? Tolanda. Porte efungwami, mama Kapi akoti. Yoka ndenge alobi. Mais ndenge nini bolali na mabele boye? Ah mama, toza na jeûne, donc ya 40 jours, toza na choix te, faut tolalaka na se. Jeûne ya 40 jours, mpo na nini yango? Mama, oyebi bien ke mwasi na ngai abota te. Alors na église batindi biso tosala jeûne, donc yango tokoti mabondeli ya. Eh? Yango wana nzoto esili yo boye. Naboyi makambo oyo ya bajeûne. Papa, zelanga, alobi nakoya na solution. Lobi bazela solution. Mama Kapi akota mbala moko. Yoka ndenge alobi. Papa na ngai, nazweli yo solution. Bajeûne wana ewumelaka mingi. Tala mwasi namemeli yo, yeyo abotaka na ye, kutu aza mpe déjà na zemi. Fille yango kutu likambo kokamwa, bamemi ye kaka mbala moko, déjà abwaki. Tonton, oza na yo na chance, zwa zemi oyo. Mobali oyo atiaki yango kutu akima na ye. Kokamwa, mwana ya mama Kapi elekeli ye. Yoka ndenge abisi koko ntiri ntiri. Mais koko ntiri ntiri oyo susu nini? Koko ntiri ntiri, ntango ayoki boye, epesi ye kanda. Yoka ndenge expliquer: ha mama, tika makambo huyu ya busoto. Soki bana bazali kozwa mabota te, bakende epai ya badokiteli, batala bango, bayebisa bango soki makambo ekoki kozala ndenge nini, mpe bacontinuer kaka na losambo, Nzambe akosunga bango. Kasi ya kokamata zemi ya motu mosusu, oh, non, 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 ezalaka te. Mama, change makambo ya pasi ya buzoba ezali kosala. Tala, bondimela ngai, bamama misusu, pardon, bizaleli ya mabe elata bango ya sol. Pioro pio pio.